nga soki Fivette amona ki ke nga na lobeli internet fallait ma aya aux hommes c'est pas internet nazaki menacer depuis la salle d'émission ya ba message ya kokoma ya tous et puis nga zawana ayebika ke na yoka voice wana na swaka yango na récupérer na chango place na yo kelo place de na zuna garder c'est alobeli nga ngona internet ça donc c'est que les sérieux l'émission doit ko sala doit ko sala makam nanko pona suka ngo to créer ba problème tozo luka kimia plenia ta Fivette balisa mimi nga na ngona ya Gabi Tchalase ya Gabi déjà toza na ya Gabi pe toza na Thérèse ya partie na Thérèse ya mutake na Ana en tout cas toza pe na Cardozo awa j'espère que makanunga pa hier j'espère que batutu wana bakotia na sepo et ana ngo singa famille toza na besoin kimia na ebité we koma lelo utacha na titre mutu na yema na kitsa fandel mao boye ata biso tout ba koma na koma non sala ngote parce que na yebi bikolo ezanza be na 16 ans comité ko siko esa na ngo mibeko siko ekangi Fivette siko omoni ke bana bolingote bo sangana ka poko sala ka baklika ko finga bato sa be mission ninga yo siko za na passe baza bali bisamona ibande ko ngai biso tout on a famille à passe pourquoi tout linga to kota sur passe non neti plainte na ngamoko Fivette a 5 ans de prison ne ba lobi ne ba meko plainte à Cardozo plainte à Gabriel plainte à maman Kalunga donc c'est 4 personnes oh tous a lésé parce que nous sommes boy na moneti il est attend comme on a ayé jusqu'au 5 à 5 sur PC 20 ans de prison ana donc sous Fivette tu sunga maman na yo sunga bande ko no sa tam na bana tout est là rappelé si maintenant tu vas baba buzo ba la télévision ozo le bapo yo ozo ba vie na yo o le bapo yo ça la baisse na yo mais quelque part ils ont lésé batou maman posa maman Fivette azat na la leki quelque soit ma belle zalaka quelque soit ba défaut zalaka et loko to lukande kimia po lelo oyo oko funda na ndenge boyeki na idée bongo bokena ngo oui eza ngo mabete donc ta fingi yo et na moment to luka kimia na éviter kuna na kati kimia to attends c'est na maya yesu moni la vie to zana ngo faut ba yo to na mama wa Fivette na ndinga afukami na kokito supporter mama wana te en tout cas na limbisi yon moni na bimi kutu na mai wala tanga ni su na kati la personne beaucoup tanga kamera a sengi vraiment ya limbi sanga de a ko kata o lobate donc badina msu batikali aka nous bien retirer plainte Cardozo bien retirer donc to ko kuta na wa émission yoki et pesa ki mutu surtout kanda et ça que ngana bengi Gabriel na bengi nani na ben nga mo pena ki surpris yo mo ba ko ngana ko ba plainte mais na moment où on est toujours le bela boy et ça les campagnes de mo lobi ya ko moto po azale ki ke so mabe za na internet to ebi ke to finga na raboy to zonga na raboy mais oya lelo oyo to moni ti ko kumi na ba niveau ya ba balekisi nyeti exemple nga emba boso batanga ko ko na ba première fois ti ya kisasa mais Gabriel balekisi Gabriel pe na yoke kuna binana na obomena ngai mutu no ki mamo bawa bimo moni ndi ba autombola mama wala zo ba mama télé ba nse ba ya na ba tout ba moni so ba olela mais na ebité so ba nyaso ba olimbisa na bimina nga pona ko supporter ko mona mama ndia so lela balimbisa mona ebande ko na ngai biso tout on a famille à passe pourquoi tout linga to kota sur passe non neti plainte na ngamoko Fivette a 5 ans de prison ne ba lobi ne ba meko plainte à Cardozo plainte à Gabriel plainte à maman Kalunga donc c'est 4 personnes oh tous a lésé parce que nous sommes boy na moneti il est attend comme on a ayé jusqu'au 5 à 5 sur PC 20 ans de prison ana donc sous Fivette tu sunga maman na yo sunga bande ko no sa tam na bana tout est là rappelé si maintenant tu vas baba buzo ba la télévision ozo le bapo yo ozo ba vie na yo o le bapo yo ça la baisse na yo mais quelque part ils ont lésé batou nani ti bana ba ki mama o tiko tikate liza lobi ba obeta ye no batia na se a déjà ba lobi mama nga na obeta ye ki mama tango loki déjà na bi tika obeta to perdre nini raison na biso na kende devant l'état na mema ba preuve na mission ngo awa na bengi katale ya nyisi na tonga na bise katale ya ba fingi na kuna concert na bino yekuta okama ngam na mission na kongi na okende parquet yaka parquet na okende parquet ngam na mission na tonga
bon na ye omona mpe motema yango mpe tobotama nango esalinga mpe tomona mpe Fivette ndenge alali wana mais ase corrige ete ape bandekoli mosusu tokomi bo toyokana tofingi comédienne moko tosangani toye kofunda biso nyonso mpo biso bisi mais j'espère que bino moko mpe na bino moko mpe bacomédienne quand même bomiteyami mpe makambo na bino eza ya secret po mingi mpe ezaka bino moko bozobimisaka makambo te tobimisaka makambo na biso te ntango mosusu tobimisaka makambo na biso te nakoyamba mopaya moko nalingi ye mingi omoi mpe makambo na biso mosusu ebima yango wana nakoma mopaya moko nalingi ye mingi tofandi ta mosusu ngai na yo na Rémi na Mao tozosola tobete liso na biso normal mopaya na comprendre ke yo ya mutu na nga mopaya na mpe ta mosusu ayaka na ye mpo ayeba makambo na biso amemi makambo wana ndenge amemeli nandimi teke ndenge nga nasola na mao abetenga lisoni mo ya kati nakeka bona betela ngo lisolo epa motuka boko na salir mao non omona neti mwa mwasi wana azotanga baliste bakombo ya bato abia utiki sasa seki akutuyaka bacomédien oyo aza na frein te na monoko nde na maloba na ye abandeki mosusu kobetela ye mpe yembeki lokwa ndeko lokwa camarade mosuku asambi asopi masolo nyonso mais balobi ya na bino moko mpe mpo lelo tokomona mpe baliste ndenge ya balésbienne lelo mpe tokomona émission moko lisusu oyo wato mama top na besi ombote esika ozali otalaki na ntongo eza na garçon moko mpe na poto kuna kobeta nayebi ye te so tobi totanga ye amata nayebi ye te siko toyo otie apwana nayeba meme bakombo ya bato kuta otatoni aoyeba no bakombo bato te siko ngotie apo tofule so émission bango bango bale basengi bayeba ye na bango tomonaki mpe moko esalamaki kuna na présent na richesse ekimia ekoti kibondeko yango wana mpe ete awa apresente beskise na ye nga mpe wayabileki nanga sokaki mpe mabe place nalobaki limbisaka na présence na bino tosoli esili ezongi nango likambo eza yango te totia biso en bon terme problème ezaki na la richesse Teresia yambo nga nasilisa tant que mwana na yo eloko moko par rapport ya bémission oyo baposaki oyo baquestion oyo nga nayebi ke mobali no obota na dudu te mais comment se fait-il que na kati ya émission ondimaki ke obota na dudu so maman nandimaki yango par rapport à nini parce que yo yebi papa na dudu oyebi très bien nandimaka par rapport à nini mpo moto akokanga nga nasali kolo te azolinga nandima oyo azoloba nandimi sikoyo bango balobaki likambo yango nayesi bango eza sikoyo ndenge wana sikoyo esali nini soki eza bongo mpo dudu aza mobali akobotanga mwana ndenge abali fleur ndenge akobala to kobota na mobali ekipaka age ya mutu te mutu ye mwasi aza soumise devant mobali na ye yango mo tema bino bosusu makambo obambela babela biso tokoma kondima makambo bozoloba totaso boke nango wana yango nandimaki ke nabota na dudu mais en réalité nabota nanga na dudu supu te naza nanga mwasi ya dudu supu te aza leki nanga aza kuti collègue ya petit frère nanga pasteur dudu batangani basani examen d'état place moko to natikala babota na dudu supu te mwana nanga dudu lokwa papa na ye dudu lokwa azaka na ngola voilà c'est ça. Merci beaucoup, merci. En tout cas, tu as fait des conversations sur le bazar à partir. Il y a déjà 6 dossiers na yo ke na yo. Merci beaucoup ya pour tie kimia. Au laxi ba ki bo mama et là tu mané ko lukande yango yo. Quelque soit dans la laxi bo mama. Bango pe ba laxi ba na fiche flèche aller na flèche. Laxi bo mama bango pe ba zo faire biso respect au biso pour ça là. Donc biso to finga mututé. Na ba baxelo ko moi amuke ba tu ko publier chroniqueur moko awa ya PD. Toki passe ba chroniqueur ba tomboli yango. Mais je vais publier ka Herman, tande ba finga Herman, ba chroniqueur. Je vais publier ka Kyodo, tande ba finga Kyodo. Au moins que ba tout monde ba contre makambo na biso. Mais ba auto publier na chroniqueur mobile PD na PD ba obima ba ça rapport. Ba chroniqueur ba finga. Ni ya poto ni ya kisasa ba sala ba analyse. Mais ceux qui zaki ba publier qui sur nani comédien, tande biso ba oboma biso. To sali ba moni. Biso to ça na discipline na biso, bango pe ba na discipline na bango. Laxi déjà qui bo maman, on laxi déjà qui ya ndenge ezalaka. Pozui makambo ko Catalia. Po bi ke Catalia za mwana to beti na mabako. Maintenant déjà c'est kimia merci beaucoup. Catalia c'est discipline makasi na benda e pena litoi. Na tana kuzo ko benda webi obenge pena isi alobi makambe bena koma osala o na Catalia na lingi ba scripté. Zala nzela na yo moko sala ka chemin na yo ozana problème na mutu. So ozaka to utaki boto kene na mutu boyo. To soka na mutu boyo. Oko koma ngana zanga na ndaku na ngaya zwa nonga déjà pa na zwa ndaku. Na obenge fani na okili kambo bono okili kambo nana bakosi. Nana no yena ndoko na yo ko expliquer. Nana ba lobi boyo. O mona pa yo ko expliquer mali kama ngwe zaki ndeni pe banda ndeni. Kene na ndenge na yo tika batu bazana ndeni na bango yo zana ndeni. Ozana mo de problème. So zo sanga na ozana makambe belé. O mona
bakonike basanganaki bafingaki mpe mwana mwasi aopirige apene na ye moko moto aza te baninga surtout moto aye aza te kati so bacomédie namoni ata chroniqueuse moko bandakanga mayelo mais biso ntango babi bacomédie bango baleli bino mpe bolandi biso ntango oyo bacomédie bolandi biso na bacaméra bebi ke banégociation oyo na makambo na parquet. Voilà, donc mutu akufa lisumu okasaka ninga moko ya kotembela nsima na okola na ye yo okola na kasho bimanda mutema libanda nga mpe na pota tokutani awa na parte toyeli mpenza nini awa bon eza juste naza na artiste comédien en tant que chroniqueuse kota baartiste comédienne bazwi problème kota bachroniqueuse mpe problème ekoye yango naza au milieu du village mpona koyeba ndenge ya koéquilibre makambo oye na deux côté nazona na côté moko en tant que chroniqueuse ntan makambo nyonso oyo ebandaki koleka na bainternet eza quand même mutu na ye kozala makasi na youtube komona ye quand même alors réaction na yo envers baninga no bachroniqueuse ezalaki nini mpo lelo oya ozwa parti na yo mpo défendre te eza teke nazwi parti te eza juste lo moko epe biso tolika to omoni monde ya youtube ezalaka en tant que non na photo presse ezala na baréalité nango ezalaki na bavitese nango ça dépend ya motu nga na koza na yoki likambo ya covodor nake nango mpe shoshoso mais lokola nasalaka baémission wana ya shoshoso te na garde bandi parce que y a des fois baémission shosho na sa nga na koyamba motu exemple nga yamba même fifete nayambaka carmen odia nayambaka nanga balinga mais eza par rapport à ndenge nga na banda poser baquestion na invité nanga et permettre invité aloba oyo asengeli et non à déborder eza mpe na motusu ntango azoposer invité baquestion azopousser invité aloba n'importe quoi donc eza ndeti na sens wana mais quant à moi na kotenir vraiment rigueur te eloko na osenga kaka oyo eleki nyonso na nyonso en général osenga kaka bolimbisi parce que ndeko na biso moko na biso alezaki bamama loko alezaki bamama baene na biso quand même bolimbisi eleki nyonso pardon libérateur tout mal pardon libérateur donc osengi pardon balisa ndeko fiviette mais c'est quoi en tant qu'artiste comédien bafiviette so bazwi makambo lelo bamemi na youtube nde bakende nango c'est parce que bino bacomédie boyaki nango na youtube et par là en tant qu'artiste comédien parce que ntango basangani après oyo azwi oyo donc après boyo mpe bokutani na tournage mpe na Rémi Kofodo bokamatani bokei mpe bolesi mwa 3 états après bokabani en tant que mwasi par rapport à mosala osalaka respect wana okoloba nini par rapport à ça nanu eloko ya likambo wana ebebisi makambo bebisi barelation bato ebele mibali oyo bazalaki na confiance ya basi na bango baconfiance elongwe basi oyo bazali baconfiance na mibali na bango baconfiance wana elongwe ma okanga na koki koloba obi place bato basangani bolingo ezalaka bolingo amour vrai na amour moyo ya lokuta mais soki ya vrai tomona bango bakendaka ntina libala mais oyo mpe ya nini toyebi te mais lingi koloba mpe kaka teke no ndeti ngai ya defois chaque fois nazala na covodor elingi koloba teke soki todeplace na covodor soki nga na bomeli bolembi ale boleki te non nature nonga amelaa te nga nona mela nanga secret ya nanga yaba oyebi nga lelo te oyebi nga banda kala tendance dibinga yebi nga maman Thérèse yebi nga donc presque milliers nyonso ya tête bayebi nga parce que na banda tête monde te na mela masaka te na mela kasi elingi koloba teke soki naza na motu seke motu wana azaka mobali nanga non ntona azaka mobali nanga te eza ke libako ebetamaki ndeko na biso baechese alobaki esalaki motu nyonso mpasi parce que ekokanisaka atike nde meme nga navandaki kimia ndenge azoki problème mpe na relation nanga te na relation nanga mpe komaka chaque fois liste bimi bazotanga bakombo na bino nazozela nayoka kombo lokwa na yebeke nazalaka te na kati ese papa kombo na eselaka te na kati donc celui qui se sent piqué connaît l'affaire. N'a pas n'a pas côté n'a pas problème donc ça vaut pas la peine. Donc ezaka ke ko ba ko sola parce que kaka ça kana. Katalia, namu le but celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Tu crois que Batignon soto ba comédien nyo so ba réagir ça qui ba se sentir piqué c'est parce que ba yebi ma bango que eza te ke ba monyo so ba yebi en côté. Ce qui totali peut-être bien sûr ba défendre ka métier na ba défendre ka parce que c'est loko moko yé et c'est qui va défendre par rapport ya musala na bango par rapport à ba dire en ndenge lobami mutu mtozo ba dire na ndenge mutu mtozo balula ngo na ndenge na ko sola na ma ya ma o mo ndenge zabwe lodinga ndo sala ki na bota toza famille lo ndeko moko ko sala erreur na koloba na
mais na nyonso esengaka bolimbisi oyo toyebi ke ndeko na biso Fivette akende bapongomo eza vraimen makasi tokolanda te alobaki bazongisa ntango toya bana na nzambe te bakolimbisa mpona dossier oyo nga bapleniate ya Fivette balimbisa minenga na bamona ya Gabi Chalese ya Gabi déjà kutu tozala na ya Gabi mpe tozala na Thérèse ya patie na se Thérèse amutake na ye Ana en tout cas toza mpe na Cardozo awa j'espère que makanunga pa ye j'espère que bato tu wana bakotia na sepo eya nango singa famille toza na besoin kimia ndako nyonso tu mwana azalaka na erreur en tout cas balimbisa kaka balimbisa ezalaki omona ya mwana mama baekido wana libota koyona te po toza bato tolo tobe kolimbisa Fivette lelo mpo osalika mpa motu mosusu ko papa motu amba bo olimbisa mpo olimbisaka yango wana mpeda yango wana aseka bolimbisi na nyonso merci tata mwasi asengi bolimbisi na nyonso to en tout cas bino bato tokolingaka merci na mpona parole toye na parke parce que biso bilombe biso bato tofingaka na vie privé ya bato tobosana na biso eloko toyaka kosala na internet toyaka awa atolika bavie moi 100 fois moi 10 fois osungama na selon capacité na yo yo eloko yo oyelaka na internet obosala na okoma otouche bavie privé ya bato kofingaka bato mbano nango ezali saratola ezalaka saratola mais saratola so olandaka ma message yango osala émission yo mpe basalelaka yo émission saratola bayembela o banzembo saratola basala o bémission ozwi mema nkolo kasi ezaka bongo ti libango ezwi tiaku ndeke koseka te yango lelo ti saratola sema parce que biso tu y compris na nga na omita na kati eloko esalami oyo eza mabe te mepesa biso ka leçon epesa biso mpe ka mayele po toyebaka vie privé ya bato batushaka yango te toya tosala analyse osala analyse na obi ke Gabriel ajouka kitoko te naoya nanga naloba te eza opinion na yo soko obika alataka kitoko te amam na ngai te mokoti na vie privé na ye epuis ofinga moto oza na lese lokwa na epoke ya mobutu ozalaka maabobi na epoke Fati okomi mama Denise na epoke président na biso okomi mama ofinga motu na kombo très à l'aise obanga makambo te po anini toyaka misala mpona ofinga bato te est ce que bafanatike oyo nyonso batala biso badiaspora oyo nyonso balandaka biso mpo toyebisa bango bavie ya bato to balandaka biso mama o mpo topesa bango nde bamessage nayebi te oyo ekoma lelo moto atia na titre motu nayema na kiti na fandeli mao boye ata biso tu toya bakoma na okoma na wana nosala yango te parce que nayebi likolo eza nzambe na se eza leta komibeko sikoyo esali mama nango mibeko sikoyo ekangi Fivette sikoyo omonike bana bolingo te bosanganaka mpo bosalaka baklika kofinga bato kosala bémission ninga yo sikoyo aza na pasi bazawa nous mourons oyo bokumisa na TV so bakangi motu boye bozongisa boye boya parce que eza don na bino eza ndenge bomesana kofinga eza na sens te nene botea yo siko oye lokola aleki ya Gabriel nde yano ye kofunda Fivette to ye mpe na ngamno na Fivette bosana ngai nasangisi nyonso mibale ngai to nasalaki droit de réponse na ngai nafingaki ete nalobi bien ese Fivette parce que to nasalaki émission na presse Luamba nasalaki droit de réponse na nasali sagesse nalobi boye nabi lelo ti mokili esila naotika lobango te mais naa na makambo na maboko sadi to nabi naa na makambo na maboko na précise mambo te mais nayebi mambo wana parce que nayebi ke eza fine so nameko bimisa ngo omone na imayele omone na jouer na stratégie na bango omone so na bimisa mambo wana mais agabi anga koye parce que banga bamisaka elemati omoni ke kowumela na TV ya mayele te kowumela na TV eza mayele te koloba ebele eza mayele te na soki bazalaki ata sage na émission nga nasalaki so bafandi bama bambiaka oyo soi-disant bango bata TV bawumela omoni émission kanga asasi ola mayele bange baarrete bambanga na bango basasi bémission mais tellement vila bango bayaka kaka na bémission mpo na ofingaka bato suka nango awulu walati yango oyo nga nafingaki Fivette te nabi na Fivette bia nabi lelo ti mokili ekosila na otika lobanga lo te mais na obanga leta esili menace ye azwi voice atindelinga ntango atindelinga voice wana nabwaki oyoka mo masa moye pembe na mtendene esalango site tala nga avanda na monde ya média merci beaucoup Nene en tout cas nakomi place okomi oyo nayebi te mpo eza mona internet bato tu baolanda biso keke soit mabe ezali kelike soit tofinganaki mais tokosala te ke eza internet toyaka kosisa makambo tu na internet toyaka koluka kimia na internet toyaka mpe komibimisa na bavi na biso basekret na biso na internet lelo oyo likambo ekweli wi Fivette bakangi ye mabe ndenge afingaki ya Gabi mabe ndenge afingaki Makalunga mabe ndenge afingaki Dozo mabe ndenge amenasaki yo Teresia mabe ndenge olobi ke amenasaki yo
bato baotala biso bayebi misala tosala lelo mpe nene mpe ndenge oza mpe boye eza likambo ekwei donc tooluka moto eboma po yo mpe osala mpe mission moko boye mso ofinga motu moko boye mso oloba boye mso bapropos na yo motu moko mpe te asepela nango parceke na moment nde likambo eza boye tooluka kimia etake yo na bandenge bamenasaki yo na bavoice ndenge olobi wana na ndenge ya Gabi ndenge bafingaki ye lokwa ndenge bafingaki batutu etake yo etake bandeko na yo etake nene oza journaliste kimia nini okotia na likambo. Merci Rémi. Tant na oloba nalobi bien ke toyaka kosala mosala toyaka kotouche bavie privé ya bato te nena récupéré lelo mo olobi alobi ke peut-être naza na belema oui peut-être yo olobi noka popesi conseil mais nga mona suna nga na na élément nalobela esedepa na biso tali bembiso na finga na esedepa na mana Toronto ezaka vie ya Gabriel nga nasaleka Gabriel nazana te so moto asali interview Gabriel nga na ye na cheka te eza mosala alors yo lobo lingaka wera nga bina lingashi obi wera emba kitoko shiba emba mabe na tante yo fana nando contredire yango maman to se comprendre place ko ba comprendre magana benga mi mukala ba bayebi so na mukala Gabriel après me posa carpe lolo za États-Unis avec mukala nyo se makambo bayebi vérité bayebi mais ya mapesa ni o check it o finga mutu mobo na vie asana pana ne ba koli moko na poto mona chassa asana ba parents na ba famille lelo ba malade ba tension mambo belé fait que mutu likamyo surtout na lekisi likamyo surtout na lekisi likamyo non Rémi naza mutu naza mo santé ndolo na ko beta lobi ba mais na comme na niveau e bande ko ngate pourquoi l'internet ça la clic ou pas. Merci beaucoup na moment oyo ekwei déjà ata to baluki ata to lobi ndenge nini etake nene etake fivete api ndeko na bo vanda pe bokabola ta moi vert parce que na moment oyo to luka nde kimia etake nene o raisonner ta moi vert bokabona wana kimia ni yo boy merci Rémi soki na loba kimia na raisonner vert te poto ya fanda ka fingi Gabriel a raisonner vert wana na kutuleka na wana ko raisonner kututi so na raisonner na monte mais pas mais ça ke toza batu na samoyi ngana souhaiter les prisons aza mutu na bana mibale ana mama na yasu vous comprenez ngana osenga bandeko na misato na bandi na ya joli na bandi na dozo na bandi na Gabriel bayoka mawa balimbisa de façon qu'il y a côté na prison té parce que ça à côté na prison peut comme dossier magato côté ba prison té to yebi pe mo masola ba prison ndenge zalaka mais nzamba le kaka ntema na bango balimbisa comprendre tanga tibinga bon ngani tano mama batanga ça we comme on a balamusi makamna ba ka ba vérité na tendresse ezalaki bataki ta tendresse boye zongi sana tendresse wa kitoko te to ya ba vie oyo mais lelo tendresse ba banga kacho est-ce que mona tendresse afinga ala safinga lisuta kwa na kacho aboya omoni lo kutuma bete bate bele ba no jile tendresse musika na lo bango lelo ya te pona obanga tendresse te po tendresse okelenge pai OK na mutu mo te pai mais si ko problème ezali on fait comprendre ba mona tendresse musika ba tiko chier na musika na inventé te asa na respect verbal tendresse on a bateau le mona tendresse ba bêtise on lo ba asa na respect na batu na ye mutu nyo sortuté bon na yebité peut-être on pas savoir que pour ça la moi groupe de sangani et moi mutu boy tu vois mais quand on est dans lobby que on souhaitait ndeko na ngaité lelo peut-être asa na prison on mane baloba ke ozo balika mongo okati mbeli ozo kaka makila esa passe c'est-à-dire nzamba kota na mitema parce que ngana milicho na koko loba mais bakolo dossier ne bana ba dossier na bango neti ngana para dossier na nga conclusion na ngeza kaka fa batela nga 1000 mètres sans coup de pied ngana yena dossier na nga ya mama voice parce que ngako beta ko kaka na ebe na nga simulation na ngodi ba en tout cas babi bo kizo beta voice karabo ndeni we ça risque nga risque par rapport à ni no sangelo tema to nyamile na ngabite akoko tina pe mutu mtasalo likambu ya zongi sima mais mango ngoko sank internet ba pe musuto lo bana biso nsi ko na ko c'est ya lo bel internet te alo bel internet la za ngo awa eza privé on est moi sur place ba bango no mabe ya je l'autre répondre de la richesse na bien alobi na lobela ki on internet ya raison c'est là internet nga soki fivete mona ki ke nga na lobeli internet fallait ma aya ozom c'est prendre internet nazaki menacer depuis la salle d'émission ya ba message ya kokoma ya tous et puis nga zawana ayebika ke na yoka voice wana na swaka yango na récupérer na tiango place na yo kelongo place de na zina garder c'est alobeli nga on internet ça donc c'est que les sérieux l'émission doit ko sala doit ko sala makamnanko pona suka na to créer ba problème tozo luka kimia na moment où ezali kamba kimia boyo moko lo bibiana atani azala parquet zo salo pasi quand même si ba penser ces zo nga biso ko ba bande nga siko na so tuna ekiri ba sa wapi nga ma sa o manga mane na ekipe na besoin na mona ke nous mourons ensemble ba ta français ba lo ba so ki nous vous voyez pas problème de sécurité yo problème de fivette non est-ce que ke bolino ça te ça na rappelé
bango po lokola l'état pesa opesa ba kombo ndena lo ba tutu ko comprendre ma finga bandana bien équilibre au moins équilibre ba maile ba supprimer ba longo ya ba mission na bango ya ma finga atikele sko babe non le problème est nini toza na besoin kimia ka ndenge mama mawa lobi toza na besoin de kimia to kota kuna na kati to mekana pe ko sola na bande mais ta que conseil to sala makambo na vite po to sepesa bande na ville amuka na tongo ya mawo sala kambo selo na 100 francs na ozwaka na 10 francs na ozwaka je pense pas fidèle na télé te pour le problème ka pour le vie mais le to sanga na bato na sanga na remi na bi comportement remi na sanga na bi comportement na ote ko sala kampo bato ba mona nga na micho sonde ti fidèle micho da ko fidèle memeli sko bato nyo surtout kolo moni kolo ba memisa ka saratola yango so fidèle memeli kiri donc au coup fa pour ekiri mage kiri fongola comme no on a coup ah ba ko fundi mambo ekiri te ba ko funda ende par rapport ya ba dossier ya na lobi ka te ba na ko sala ngo romi oyebi bien no ba na sanga kuna fingi batutu ba mona ki ba batutu ba mona be mission no tanga ba komba ba c'était parce que était petit kuna fingi kuna fingi on le vit déjà au TNC batia 1000 mètres en tout cas et ça bien par rapport nous na muto sa opinion na to ko kanga opinion ko kité mais to songa na kasi kuna to ka ba ndenge ezokende to saka rap ya na ngezali vraiment beaucoup na ça vraiment na motema ofuma na ndenge mabete parce que so na bi ke akende prison na banga na muto ba ma akende mais loko to saka na samoyi to sala pe ka mabe no pe beta ka di baku no sur le téléphone d'être prison par rapport ba ndeko o bazana kati ba décision bazana mo ya présentement la richesse a bonne ba tutu ba boyi a côté na mutu kanke na zo décider que tina suka baka na motema na bango nzamba yo kama akota parce que les seuls mutu toucher mitema ba ndeko ami so to saka nzambe koko na ko kena bandolo ba daga na kena lobi na maka lunga na ke ezaka nzamba leka ayo kama aza mutu ceux qui peut conseiller c'est vos onga teta ngabo parce qu'on y va ne dépendre na ye selon yé na ko yé mo pa. Merci beaucoup. Merci. Il y a un kilo aussi.